Kobatali, Ozali, Bongo, Ebele, Kolandabisona, et spécial, autrement spécial, spécial na français, et spécial na lingala, spécial breaking news, yalelo, Basango, Eze, Bele, Batubele, Basiliki, Batubele, Batomboki, Batubele, Bazolela, Bolela, et l'autre, mon côté, parce que, Natango, Asuka, Balobaka, et en adagement français et française, Balobaka, la fin justifie les moyens. Na souka netoué ba face ya moko na moko. Alors, to bandi na liloba na nzambe, na 1 roi 2, 5, Bible les yeux sabiso boye, ezali maloba ya roi David, ou al niko koufa, azoti kanet testament et pa mouan ane Salomon. Allo biboye, tu sais ce que m'a fait Joab, fils de Tché Rouja, ce qu'il a fait à des chef de l'armée d'Israël, Abner, fils de Ner, et Amasa, fils de Jeter. Il les a tués et a versé le sang pendant la paix. Tu agiras par ta sagesse et tu ne laisseras pas ses cheveux blancs descendre en paix dans le séjour des morts. L'héritage de David à Salomon, Kabila terminé, Terminator, à Cilicie, ba soldat congolais na naïveté na bango a massacré armée mobimba Congo, a massacré plus de 20 millions de Congolais. Et il faut pas abima vivant na Congo, il faut pas Kabila abima vivant na Congo, sinon na mboka na bango ba koyambela la Rambo, faut tout se saisir na ye tout si la na ye. Et lokwa ko kamwa IDPS qui est un organe tribal au profit de la dictature et qui a remplacé les MPR. Pourquoi parti Oyo et que ça la alliance na ba M23, ba terroriste rwandais, ougandais, burundais, MONUSCO, Oyo bazo boma ba congolais. Rapport ya mapping et rapport ya États-Unis lobiango na ya ONU ya 2015 lobiango. Donc Tshisekedi azui mbongo alingi dialogue oyo pe alandi diangenda o pe azwaka mbongo na tanga Mobutu pe na tanga Kabila po église na ye e soutenir ba occupant. Donc Tshisekedi pe ami lukeli makambu ye moko na koteka Congo sikoyo tolo ba bien impact nini sali na dialogue na ye o agenda osana na o asagile 8-8. Et c'est impact. Sorry. Impact dans les années. Il y a réunion à Yé. Oh, il y a Salaki. Et comme il y a une moto à Messana pour la protéger, Naba Congolais. Ba combattant, ne ba protéger à Tshisekedi. Mais oh, tout le monde est en face du monde. Tshisekedi a commis Kobanga ba combattant. Tshisekedi a commis protéger na armée belge. Tshisekedi a commis protéger na police belge. Vie et Balouki. Cible à bas combattant et Balouki et commissaire au Luxa Tshisekedi. Tshisekedi a zo banganini. Pourquoi bangi peuple? Pourquoi a commis qu'on s'entourait dans la police belge? Donc, à perdre confiance, il y a peuple, bas combattant, bas commis qu'on canne la e, si c'est mes Balouka neuf. Tout le monde qui na Bruxelles lobby, Matongé envahi par des combattants au bas au non à Tshisekedi, non à dialogue. Et puis Tshisekedi na groupe na ye ba tribal ba kei na réunion oyo to yebite tina na ngoza kinini to yebite Tshisekedi essaie azwa ki retraite olia ke ndo boko la bakoko ye azoloba alinga ke ne dialogue sincère na chef ba M23 un criminel génocidaire et pourtant ONU a reconnaître présence ya ba soldats rwandais burundais na Kivu pe ba soda ougandé na côté ya au Congo na côté ya buta kuna. Alors ba combattant ba yindisaki na côté ya Matongé parce que Tshisekedi membre ya ba M23 et yena mwanansemi qui est un felon rapport ya ONU ya 2015 ezolo bango ezo confirmé. Donc pourquoi Tshisekedi akoki ko similier ti na niveau oyo nga na heba ke mutu so azo koma mukolo ba africain sagesse ya makasi a se expose a raté mais na hebite pourquoi Tshisekedi
azo s'exposer boye ko se ridiculiser ti na niveau ba combattant ba comme sikoyo a comme cible ba combattant ti seke di ko banda banda zalaka toujours na population lelo ti seke da comme ko sala recours na ba la police belge et azo se na dialogue sincère ayebi bien que Kabila ta muta pesa e mandaté depuis 2001 à Boma Mouze oza tata moboko naye aya asala ba mandat na nko a infiltré armée na biso yemoko azali rwandais terroriste par rapport mapping ezali câble oyo ya ambassade américaine ezali telegram wana oyo ezo kwa câble Kabila biso tout oza na ngodo si c'est que derrière biango mais pourquoi azo persister akino ko sala dialogue na mutu oyo aza ennemi ya Congo na mutu oyo a respectera eloko moko te na mutu oyo mandane sili oto pesa ete il faut dégager beto kangai. Donc ezali mawa mingi eza mawa mingi. En passant nazo pesa flash information criminel génocidaire rwandais le général Karenzi Karake abozala jugé na Londres. Na Londres donc lundi au le 10 août 2015 congolais nyo sotoza la ebele na 9h na West Minister Magistrat Court eza na number 8181 Mary Lebon road postcode ezali NW15BR donc tozala wana ebele po na ko humilier mutu oyo mais toyebi te pourquoi Ngwanda alobaki ke eza le 27 et le 28 septembre pourtant date nango eza le 10 août to yebite ba jeni ne bato bazo sala donc tozala ebele parce que ba ko juger lundi oyo congolais nous sozana na Londres soko kimbela oyo vraiment bozala na ebele bele ko zakito toke ba pe mbala moko na communauté na biso surtout na côté Australie eza na mwana mwasi moko na kombo ya Chitundu Koko aza congolaise australienne akoma kokitana kine kokendozwa mbongo ya mibali ke azo bala bango bakendo bala na ambasade moyena mbongo $5,000-$3,000 akomema bango na poto donc abali mibali ebele nzoko eza nango skokeri po amemi bango na bakomine ebele balobi peke aza kokaba na maladi alors bino ba oyo bozana bandeko na Kinshasa soki babengaki okepesa mbongo mpona madame Koko akomema mutu na Australie bokeba a changé ba commune ebele pe azomema bato azomela bato ba mbongo dobo keba na ye bokeba na ye to zongeli message na biso to bi ndenge nini Tshisekedi oyo amesana toujours kozala na ba combattant oyo toujours atambola na ba combattant oyo toujours ba combattant ba protéger ye mais na suka Tshisekedi tozomona ye akomi kokima ba combattant akomi kotambola na ba police belge pe a entouré centre na ye wana to salle na ye o ya conférence ya Epola ezalaki wana ya distraction ya ba collabo ya ba M23 to moni batu ebele o baza ba tribal pe ba o baza ba fanatique eza mawatro soko kende ikuna pona ko poser question ko bimisa ki seke di mayele abi mana groupe wana nzamba pambola mais soko kende ikuna po oza la fanatique soko kende kuna po sepelaka il faut luka délivrance parce que yo posa criminel yo posa membre à M23 pe yo posa ennemi à Congo alors tous en sous na message mon sous ko la mission na mesa awa et outi pa ya Freddy Wanga na Manchester alobito ke bana ba faux maxi bien-être eza na ba maxi faux bien-être boko alo kouté bimi alors bosomba ba kisi na distributeur obo yebi o eza kati ba maxi moko ebimi wana bazo benga ngo maxi meza nango cappuccino na kati eza bien traité donc mutu moko na Londres soki na kota Luton ba changer ba emballage te maxi bien être changer emballage te tikalika na emballage wana soki bomoni mutu mususu aye na maxi o ezanga emballage o bomesana o eba keza fo et puis bo ye ba tango bozo mela ba maxi bien être wana ba lobi fo mela sachet moko par jour soko meli mibale misatu par jour eko beb sa vie na yo pe eko tindika yo okufa le plus vite que possible alors bo benga Freddy Wanga pona kozwa ba masolo nyonso tu kozala et puis auti ko yebisa biso susu ke les femmes sont protégées par les hommes forts voilà pourquoi soki soldats auti na guerre basi nde bayambaka ba soldats
Mais comment basi ya Kinshasa ba komi ko tiela bande ko na bango ya mibali ba poison oyo ba Rwanda bazo pesa bango mbongo. Eza na phénomène moko na Kinshasa basi bango moko ba komi ko boma mibali mwena poison parce que ba Rwanda ba futi bango mbongo ebele po basi sana ba Congolais. Siko soki bino ba mama na biso bo komi ko silisa ba homme fort ya mboka ba nani ba kubundela bino. Vraiment eza mama mingi boyoki ke ba faux maxi bien-être bini ebele. Yo ozo somba maxi bien-être ezanga emballage ezanga combo soki ba kosio ke ba changer combo eza lokuta ezali monia toza piraterie boso mangote donc ezaki message uta ke pa ya ya Fredy Wanga na Manchester. Merci et pesami toza toujours na breaking news na biso tolobi special breaking news o to sali pona ko fongola bino so miso ko benda bino matoi koloba ke mboka eza ya kobeba ba ennemi ya Congo ba komi kobima na poisa esengeli toke ba po ezali mawamini na tango ya kala MPR bazalaka koloko kosa batuke MPR egal servir or batikala jamais ko servir ezalaka ndenge kanambe asali lelo donc MPR ezalaka egal servir mais bazako kosa ke MPR ezalaki egal servir mais bazako kosa biso ke ezalaki servir nzoka ezalaki egal se servir batwa MPR babandai ko se servir oyo ozui oyibi ndenge ko koyimba kanambe pe asali ideologie wana grand terroriste chef à M23 akotisa ba armée étrangère tant nazo ba armée c'est-à-dire ebele ba armée ougandaise tanzanienne kenyenne sud-africaine angolais burundais na rwandais ba kota na mboka na biso Congo na complicité na ba konzi mususu armée congolaise en complicité na opposition en complicité na sénat na parlement bango wana bakoti bazwa ba congolais na otage bakoma kuboma ba congolais logistique c'est à dire minduki makamunyo surtout mituka essence tout ezo uta na état major congolaise en complicité na ba politiciens congolais asilisi ba officiers congolais na complicité ya ba congolais kaka c'est à dire azobo ma ba congolais na complicité na ba congolais akotisa ba armée congolaise na complicité na ba congolais bazana armée aboma ka ba congolais na complicité ya ba sénat pe na parlement congolaise donc eza ma mingi kozanga conscience ya ko trahir mboka na ye sénateur na parlementaire il faut ba destituer Kabila pona haute trahison Kabila asilisi mandaté mutu moko pe a vota été mutu moko pe ce mandat et pourtant azo briguer troisième mandat déjà bino azo pe ça est ko briguer troisième mandat mais Kabila ça sali troisième mandat premier mandat zali le sala ka coup d'état bomaka muze asala ki 4 ans après wana ayo osala mandat oyo ya 2006 pe à 2011 donc asa sali troisième mandat azo linga soit que na 4e mandat faut pas corriger bien Kabila azo briguer au troisième mandat na ye alingi soit kota na 4e mandat boke ba déjà asa sali asisa mandat et asisa mandate abima vivant na Congo to boyi koyoka makambo ya dialogue to election parce que telegram oyo ba service américain ba bimisi yango po to réagir to bengana ye akotisi ba armée étrangère pe abomi plus de 20 millions de Congolais donc communauté économique européenne MONUSCO na opposition ba corrompi bazoti kayé or na constitution na biso ezayi peine de mort donc David Tango aliko kufa atiki testament pa mwana na ye na tangila kibino ngo alobi mutu songolo akufa avant c'est-à-dire que soki David un prophète Musa na nzambe mwana na nzambe azoti ka testament bon na mwana na ye Kabila il faut aussi la na ye na kimia azosenga Salomon abo ma général Abner pour aboma ki boye pour asala ki boye pour asala ki boye azom senga babo maboye c'est-à-dire elakisi testament o yofuto zwango o serie biso ba congolais alors Kabila a trahi ça et tous ceux qui sont complices de trahison doivent mourir mututu asala vidéo ke akokita Kinshasa mututu onga na za membre PPRD balobi baza ba combattant comment sokoza combattant comment ozozwa 500 euros ya Kengo to ya Katumbi to ya mutu moko ya PPRD pona ambizi I will talk to you later. Are you going on
Yes. Yes. Ok. Wana bana bazo tunanga ba question. Sorry bo limbisanga ba réalité direct. C'est-à-dire sur le besoin membre ya Pareco. Au lobby aux membres à IDPS, au lobby aux membres à MLC, au lobby aux membres à groupe Moroboué. Comment y a lobby aux combattants, ou comment vous soyez 500 euros qui nous appelle 500 euros pour ça vous tétez là, qui ça, Lambert Menda Pessio, pour finir à mouton songolo. Opposa mouté kwate, egwake ma, apesi yombongo, omer soki omer, apesi yombongo, profi nga mtongolo. Donc, toza na ba combattant, baza ba très très déjà, ba koma kozwa mbongo ya occupation, po ba finga bande kokuna ba kansike, biso toye biangote. Neti na jobu, to nazo yoka ngangamoko, asala les amis de Kabila, Kabila ye moko, ayebi ke bolinga kayete, pe boza ba sans conscience, pe ba très très. Nenge moko na Vital, Rouberoa, na Kengo, na ba Nemwanansemi, na ba général wana, oyo balobi ba Congolais, me bazo trahi mboka. Alors, comment bino balobi ke, boza ba Congolais, bozo ne souteni moutou azo boma bino. Net en Afrique du Sud, na moni groupe abatou balobi, bango baza les amis de Kabila. Mais vous êtes tous des malades. Alors, ba vidéo na bino bozo partage aka, toko bon bango na disque dur. Et puis, na tango ya libération, toko jija kabino. Comment IDPC, a quoi expliquer biso ke akota na M23, pe azo ke de dialogue, oyo, yemoko Tshisekedi, a komi koko, to destituer, azo bazo ke de dialogue sincère. Depuis quand ba Rwanda ba sala dialogue sincère, a ke no tanga ba fichier, to atanga ba télégramme, ya ba service américain, ba web sabino ke, ba traita ki Vital Kamerhe de menteur, ba Rwandais nous sommes arabes menteurs parce que ba menteurs ba Rwandais ba vivre sur le mensonge ba kosabino même que ba sala génocide pourtant ba momo ba boma bande ko na ba. Alors comment yo bo que nous minga au sala dialogue sincère na muto za menteur donc et la crise que za mami awa Kabila azwa ta manda mon côté asali 14 ans ya pouvoir sans que ba voter ayana minduki akotsa ba minduki akotsa ba mercenaires bino opposition boye biango, bino armée boye biango, bino sénateur, bino batu ya ba parlementaire boye biango, eloko tozo senga na bino, boko ti sa motion ya ko destituer Kabila parce que a trahir Congo. Or que article 64 de la constitution, article 214 de la constitution et article 220 ya constitution ezolo ba nimbo ke notanga, boko mona makamuni ba article wana ezolo. Alors na pesi merci na ba combattant tout oyo abimaki liko liboso ya Ebola TV. Félicitations na Moussala Bosali parce que naza na bonne nouvelle, la police ayebisi ba kolo MTV do Ebola TV espace oyo ya bienvenu songi songi na Ebola TV e katana do bomona na susu madame kwiti kwiti te bomona susu pasteur zo ba pe songi songi na TVT bomo na susu ba ventrier wana te bayaka kotiola ba Congolais. Donc félicitations na musala nyoso bosali. Alors tozal susu na message awa ba komelinga balobi proverbe 30-30 félicitations na musala zo sala parce que Job Lendokiski alongoli preve ya kinchor na ye a remplace alongoli photo akanga ki ye na Joel Tatou parce que yo lobela ki yango a remplacer photo wana na photo ya mariage na ye. Oyo mariage na ye, Job azali hypocrite, mwasi wana eseke ayebi esengo ya libala. Eza question batuni, po mwasi wana aza imilie, ba mbanda na ye, mokambia ba mama, o eglise wana aza kambanda na ye, yende asombe la waka yena bilamba, na asala kaba provision andako, na kosombe la Jobe ba bilamba. Do yemde mutasala kango, do mwasi wana avivaka imiliation, eglise mbaba yebi, azali lokola ndenge Kabila azwa Congo en otage balakse batile monani revolver na mutu moyalo ba ezate parce que ajiraganda ko pe champion ya ba fausse couche bana baleka ebele sacrifié par Job Lendokiski. Alors a partager ki mutu na misala mabe Joel Tatou na Facebook alimusi yango poyo o revese biso po o revesa ki merci na musala ozo sala ezalinga ladi na lead do ladi na lead mutakomi soki ozopina na aveugle de temps en temps na piste
il faut on y attaquer na makolo pour aller baki aza esika ya bien aza emoroti. Donc ceux qui osent la piste zo bina na aveugle, il faut y baka de temps à temps qu'on y attaquer na makolo pour se rendre compte que on surtout aveugle oyo ayo karaté amona raté de soumiwe, il faut y attaquer na makolo pour relaxer danse. Toloba qui était papa na biso Etienne Tshisekedi asali soni national et asali trahison monene. Ils ont senti que les Congolais tout se prendre en charge na ngenini na kotindika opposition à Kinshasa na kotindika parlement pe sénat ba sala motion ya ko destituer Kabila parce que Kabila sali haute trahison lelo ba service étranger ya Amérique et ya ambassade américaine na Congo ba bimisi ba prévoir non surtout pour tindika biso ba Congolais to pousser Kabila na kokende parce que basi ba rejeté ba monique azali mauvais ki sisi azali mauvais serviteur. Alors mutunyo surtout oyo akende ki na dialogue to akende ki azolo wa akende dialogue to azolo ba akende élection boye ba ngo ke Congo e kozalaka jamais libéré na ndenge wana parce que Kabila azali ki na Égypte ake kokuta na président égyptien ko senga eso ka kokuta na COP atindeli so ba soda po batia trouble na Congo po yati kala président. Alors tozo senga toko mana ONI toko mana droit de l'homme toko mpe partout po batana ba preuve ya makamu nyoso tu Kabila zo sala nenga zo boma ba Congolais pe lisusu nenge ONI e dénoncé que IDP se kota na M23 ngwanda baza ba batu ya bazo travailler na Kabila batu wana nyoso ne monanse ne bazo travailler na batu na Kabila biso ba combattant auto tikali netre auto sana bolingwa Congo to sangana ekosa malamu. Breaking news na biso ezali masolo ya Congo na banda kuna biso ezali masolo ya mboka epai nyoso tu Congolais azali ezali masolo ya bana mboka pona bolingwa Congo. Alors tobi mana distraction tobi ma bongo na maloba ya kozala ba tribaliste parce que Congolais aza tribalité to sangana to sana banalize to kamwa pona nini Tshisekedi oyo azalaki tout le temps entouré de peuple a komi kobanga population a komi bongo koluka police belge a protégé pona nini ba combattant ba désavoué pe félicitations na mouvement na soto ba combattant salamaki na château na matonge na Bruxelles pona kolaksa Tshisekedi ke toza bazo bate to si to comprendre bizaleli na ye to comprendre ye akokosa ka lisubi sote po totimbeli kop na ye ke azali enemi ya Congo pe akozalaka lisusu na motema na biso te tolongoli etant ke mokambi na biso totindiki ye na retraite moko anticipé akende kobokola bakoko na ye akende kobina akende kolia makelele akende kozala bongo na kimia pour este azali très très pe ayeba ngo te tombe na ye alingalinga te ekozalaka profané pour ete azali moto moko azoli na Congo azali ennemi ya Congo. Donc ezali mawa mingi pour ete ba Congolais ba komi ba traître Congolais a komi ennemi ya mboka ne moko. Alors ti ya Congo ezali nzembo ya la kwanzila pona weekend oyo ndenge tobandi bobo sanate lundi biso tokutana na Westminster court liboso ya génocide rwandais et sika bako jugé toza lebele totia bariba ya rouge na mitu pona makambo ya ti ya Congo. Merci, bon début ya semaine pe weekend malamu na ba famille na bino. Breaking news. Bana ba Congo to telema. Donc nous avons compris que Tshisekedi a rendu aza membre M23 ennemi à Congo. Alors tosi la nanaye parce que abangi Congolais, abangi bato ya bomisi mingi a sali confiance na la police belge. Bye bye for now.